bandeko bokoto bandeko na ngai bokoto tosolola bokoto bandeko tosolola c'est pas bokoto merci na bandeko tout bokoti bokota tosolola bandeko comme d'habitude kala mingi te Erzaïr mais ezosenga soutien mutu nyonso oyo alingi tosala YouTube oyo ya sika mpona koevite bandoki ya bakongole oyo bakoboma oyo likolo ka $1 likolo kaka bapesi mwa tasi yango baaboma yo yango tosenga epa na bino peuple congolais mpona kosoutenir site ya sika ya Erzaïr oyo ezali objectif ya komobilize donc na oyo nyonso aza na bonne volonté toza besoin po boprotéger biso parce que de plus en plus tozomona ke bato basimbaka bamikro Fredi Wonga peti obengaki nga nalalaki talaka butu travail ya butu mosala butu na baoyo nyonso balingi koprotéger biso parce que toza exposé makasi banguna bakomi ebele oyo baza manipulé par le Rwandais tosenga epa na bino bandeko na biso oyo baza na bonne volonté mpona kocontribue po site oyo kofacilité ke tozala lisu na temps lisusu ya kobimaka kokende kotelema liboso ya bamikro ya bajournaliste oyo bino moko boyebi wana parce que bato na bino basimba bamikro ebele baza deja bakomi ya kobeba likolo ya mbongo. Dieu merci yoni, merci en tout cas. Likolo ya mbongo ebele donc biso oyo balingaka biso mpona koprotéger biso toza besoin ya soutien na bino mpona bimisa YouTube ya Erzaïr mpona nazala lisu na ta ya kokende kotelemaka na bato mosusu ayo tiela o micro ka boye donc tokozalaka na 3 sites oyo awa na poto tobandoleka Erzaïr Bokoto TV na Starnet TV na oyo nyonso alingaka koprotéger biso po tozala lisusu makambo motu mwa oti Kinshasa na micro na ye bajournaliste oyo bazalaka awa ya lokoso baza soki batieleka $75 mbala moko aye epa bakolabo aya kotiela biso bakioli non yango tosenga soutien na bino peuple zaïrois na baoyo nyonso balingaka biso oyo aza besoin ya kosoutenir sortie ya YouTube ya Erzaïr bandeko na ngai numéro na ngai ezali 0032 466 33 33 52 bo soutenir idée wana mpona koevite boyoka ke okomanda eso bokecho viedi o Christian Bola o bandoki ba mabe omona tambola yango kana na awa atambola yango kaka awa ataka otia micro boya beti yango kaka boy ta ekeya mais biso ekomi pasi mpona kozwa biso ekomi pasi ke pour le moment comme déjà toi na des sites omoni oyo na oleka na Facebook parce que na kotala peta kokende musala banini yango na préféré parce que kokende pa waya mbo isusu il faut 40 minutes kozongaka na kokende musala erni mais tamola osenge pa na bino to fungola comme na fungola nini YouTube oyo ya Erzaïr eza plus même ceux qui nazanga moko boye na kosala elika na ba YouTube pour na ko bénéficier peuple na biso a bénéficier na information. Merci mingi na bato tout oyo bakozana bonne volonté ya kobenga Erzaïr losako vie di Colombo Erzaïr donc ezobimaka la mingi te na soutien na bino tout oyo nyonso donc eza problème financier ndeza ozela ya problème financier ndeza ozela pour le moment oyo ya monika akiaza na bonne volonté oyo alinga komba oyo alinga Congo parce que au mona mutu mususu opesi na opelo kote obandi ko critiquer fanda na osoko yebi ko critiquer mais oyo ayebi ke musala oyo tozosala eza ko contribuer makasi donc a contribuer na quelque chose parce que soki mutu moko apesi mwa muke tosangisi na matériel okokanango merci mingi na ba oyo nyonso bokoti information ezaka ke lobby je pense que moi confusion ezala kitango na bande kolobela pona makambo ya Fabregas
ndenge touti kolanda na ba site ya ba collabo oyo baza ko annoncer que Fabregas à maintenir donc à changer date na ye ya le 3 décembre pour na ko beta concert na Lyon. Moi confusion ezalaki na bande koloba ke to comment les 11 déjà na kozala wana bo comprendre pourquoi na bande koloba les 11. Les 11 wana osala confusion ya jour ya jugement ya Koffi Olomide, ça veut dire le 13 décembre na le 3 décembre. Soki boyokaki ere moko nazolobela ke le 11 na kozala wana te wana ezalaki eza des programmes ya kokende na makambo ya Koffi, parce que na makambo ya Koffi nga le 11 il faut nazala dia na part na bandi komobiliser parce que il faut tobima ebele. Il faut tobima ebele po ba o ba prometaki ke ba obeta peuple congolais bazala wana biso pe tozala wana. Mutu moko ko intimider biso awa te likolo ya peuple na biso likolo ya mboka na biso. Yango tozoloba le 1er décembre. Le 1er décembre bandeko tosenge pa na mutu nyonso oyo aza na bonne volonté a contribuer pe na parce que tozokende kobima awa eza 800 km na Lyon, 800 km aller-retour au moins 1600. Mais tozokende kaka pona intérêt à nation. Oyo balingi ko contribuer na ba transport parce que to kende ba mituka na biso te. Pourquoi? Faut to louer moi mituka pona ko kende. O pe boza organiser bino pe bo organiser mituka to lobi to ko louer za camion monene te parce que biso to kende avant to kondana équipe mo amoke o inde to kende avant. Ça veut dire il faut to louer moi mituka moko to za place moko po to kende. Ba oyo ba koya siko ngroupe ko ya après bandeko boko tize bambongo botika poni boza maboko makasi boy maboko makasi ki makako il faut ko bal so que ezaki ba pasteur wa kosi yo mbala moko bimisi hein mama Mireille Bosange ekoko bolokola komba bango ya bangongo vie di bolombo côté mboka province la bino de ba kombo eza kanda wa na pesi yo mingi mama na biso eza parmi ba mama ba soutenir biso mama Mireille Bosange ekoko en tout cas basunga biso na ndenge to senga boye en tout cas bazaka présente de temps en temps ceux qui toza besoin aide. Merci mingi mama Mireille. Bandeko situation ya Congo ezali ko senga bato bana na conscience parce que ba oyo ba finga ki Mobutu ba o balobaki Mobutu abomi mboka. Mobutu il n'est plus là. Lelo to se retrouver que mboka ya bana na bana. Mboka ya bana na bana. Tshisekedi pe oyo alukaki Mobutu akufa azala lisute na pouvoir akenda siko bino bato oyo bosala tout pour maréchal Mobutu. Parti na bino combattant ye. Pour maréchal Mobutu alongwa. Boleka ba institution tout internationaux qu'on continue na ko accuser Mobutu abomi, Mobutu dictateur, Mobutu asali boye. Siko lelo to suki wapi. Na peu du temps o bino bozui, bosali koleka même Mobutu. Dictature koleka Mobutu. Tribalisme, Mobutu na to longa na makamba tribalisme, poto kotanga te tribalisme koleka Mobutu. Mobutu asiko za tribalité. Nulle part. Mutu mo ba koloba kolakisa biso tribalisme Mobutu azate. Donc, pour apporter makambo oyo, Mobutu, de son vivant, Mobutu atika jamais, kotika peuple a kota na tribalisme. Mais bino, bato bo combattant qui dictature. Oh, Mobutu dictateur. Boye na dictature, même koleka, même maréchal, Mobutu na peu de temps, et pourtant, boza même na pouvoir. Te bon, ceux qui bozo ka pouvoir. Ceux qui bozo ka pouvoir, tolinge to suka wapi. Po boza sans pouvoir, botala comment boza ko imposer peuple dans la dictature. Bon ceux qui bozo ka pouvoir, tolinge to suka wapi. Peuple les Zaïrois. Parfois, muto sala mabe, aza na problème té. Yo muto za ko tika muto sala mabe, yo ndi muto na problème. Parce que muto lokola Félix, yemo ka ote ko déclarer que abande ko vivre na salaire à moi sinaï. À cause même que moi c'est là est un infirmier lokuta Félix lokuta et kokende toi aussi au commis déjà la place au commis ozo continuer à kokosa moi c'est nati koza infirmière te azaki soignante tant que tu c'est que Félix a bandé pour vivre na sima basi yango moni azwaki Gisèle Pela pour moni que moi si moko salaire wana ezoko kaite pas azwa sous deuxième femme pour azaki na ye Mario Gigolo ye moko moto auti koloba ke abandé pour vivre na mbongo ya mwasi na ye.
Si vous avez une responsabilité, il n'a jamais travaillé. Il y a un sens à gérer. Moi, si vous avez gérer, vous pouvez faire kabakata ya nation avec beaucoup de tribus. Na mutu ya Félix et Ayebi Kagake, Bakasaye, Oya Bango, Baka Kalonji, Baka Luntu, Baka Mutombo, Baka Mpuku. Ayebi ainsi que Batutu, Baka Kalonji, Baka Mutombo. Ayebi teke en dehors ya ba tribu na ye, dans la province, Mosso, Ayebi a voté. Yango bozomona ke tango akomi wana a placer kaka ba Mutombo ba Ilunga ba Chilombo ba Chimbombo ba Kalonda ce que lingo tala na entourage na ye eza rare o mona ba Bosange ba Bokechu eza rare parce que atika kozala na sans wana ya ko gérer te po ye ba bande ko gérer ye. Comment ça se fait que mboka mobimba pays mosusu eya kotongela bino na uti kotanga ndeko moko alobi pour le moment Goma ekomi lokola capitale ya ba vol, ça veut dire ceux qui avion uti Kenya et transiter na Goma pour ekende na direction mosusu bien na Kasai et uti Kisanga et uti nani Tanzanie et transiter na Goma pour ekende Kini. Donc Goma c'est comme Rwanda si azwa yango kala aéroport ya Goma ekoma international pour na ba ya nini ya ko changer ba vol ba transit. Mais na Kinshasa, bato baza ko fêter. Merci mingi maman Petronelle Ekofu. Mais bakomba ba Ekofu pour kuta ngona kati ya gouvernement Félix. O mona ngwapi. O ka nzonzo ambombo, zuzi Mutombo, Kalonda Ilunga, Chimbombo manini Kivube. Donc bakomba yango wana kata. Donc bino okanisi pe ya Kongo wana iza ba tata na bino bandeko. Pouvoir na bino zo sila kala mingi te. Bandeko o nyonso bobundela ka mabele. Boye bake ba signaux déjà oh ils ont la qui sa fin ya pouvoir ya Félix ils ont annoncé déjà. Ils ont annoncé. De lo bata IDPS bango de bata FCC bango na ba comme menacer ba publier accord. Accord ande to zelango. En tout cas tozo zelango na ndinga blague te. Mais boza déjà baza ko massacrer bino bande ko na biso ya Kasai. Nzale koti na Kasai. La fois pas ça fait plusieurs années tozo ibisabino ke na Kasai ba découvrir que cobalt ezakuna ba découvrir que kuna nini cuivre ezali ba découvrir que kuna nini comment donc tout ba richesse o nyose za na Katanga wana ba malakite ba zinc ba nini eza na Kasai mais ba sali tout ba kimisi bino bokei mais boutique li ba Rwandais province ba ndeko na biso ya Kasai boutique li ba Rwandais province toza contre bino te tozo la musande bino tozo la musabino ambassadeur à Rwanda lobby clair dans 30 ans métissage ça veut dire bosangani ya ba Rwandais na ya ba luba ekosanga ba osangi do ba osangi sabino na makasi armée rwandaise pour le moment ekiti na est na Kasai bake kuna na basité bake mibali na mibali siko tango ba uzaposa basi ba uzwa banani kuna pe mzaleza makasi mwasi pe azwa mbongo angata ezabi teketa lwa kutatu ndiko pesa jikuta ba pa bakobando botisa neza bot armée to eke kuna eke ko botisa bandiko la biso ya Kasai parce que métissage ya Kasai ko botate métissage ya kana ko bota et pourtant ambassadeur ya Rwanda asi ayebisi bino clair que dans 30 ans métissage zo ya makasi yoza makasi entre ba tuti na ba Kasayen bino soki bozomo na biso mabe po toza ko iseke bandiko la biso bo telema Chilombo ateki mboka na biso ya Kasai Chilombo aza ko sepela na kaka na mbongo oyo bachelie ba makambo bango moko batayi de pes ba dénoncer présence ya armée rwandaise na Kasai mais na ba télévision ya Kinshasa ata moko azolobela ngote ba chaîne to ya Kinshasa ata moko azolobela te tango tozo bisabino ke ba chaîne to les ici comme ba chaîne occupation il faut que tu la peuple biloko à distraction il faut que bini sa peuple tira bango ba théâtre tira bango musique même makambo oyo zo leka na Kasai bande ko na biso ya Kasai bozwa conscience bolongola fanatisme bande ko na bino o baza sur place baza ko souffrir baza besoin aide na bino
Wazek Ramazani. En tout cas, merci mingi. Bande konabiso baza na Kasai, baza ko souffrir. Bolongo la fanatisme. Parmi ma province oyo batayi ya famine. E bandi na Kasai. Dimbelenge. Oh Louisa. Oh, nde place oyo balobi nzala eza makasi. Siko, boza ko soutenir Félix, c'est pourquoi? Ba province oyo. Mosusu. Nzala ezali, mais eza lokola ya Kasai te. Kasai nyonso bato ba vide na kokima. Bakimi bango to ba okende direction Katanga, Manyema, Bandundu. Mais entre-temps, ozokima, munogeza fati béton. Ozokima nini kasi? Zelela fati béton na Kasai. Zelela fati béton na Kasai. Mais place okei, okuti na Katanga kuna fufu eza ebele, masango eza ebele, ni fanda kata kimia, okomi lisu kotia désordre, obosani ke okimi nzala. Katanga eza province na bino tokopekisa bino te. Bandundu eza province na bino, ba Congo ka ekive eza, me bandeko, botikeli banani province na bino, banani baza ko okipe bino. Armée rwandaise, elongwe na frontière na bango, makambo na lobaki le lobby, lelo na ko répéter yango po bandeko na biso ya Angola, boza boyoka ke, bandeko na biso oyo ya Kasai, baza ba lâche, baza au courant que armée étrangère ya ba Rwandais eza déjà na Kasai eye kosala nini? Est-ce que na Kasai bitumba ezala kuna? Boye bisanga bitumba parce que batu bitumba nini bokosela ki bato kamwena samp boboma ba kamwena samp. Siko boye bisa rébellion nini eza na Kasai o boko déployer armée étrangère e yati na Kasai baye kosala nini? Baye kosala nini? Mais okoyoka ka fachi béton. Fachi bandeko. Na ebité est-ce que ezali biloko boza kolia ou bien bota mabongo. Donc on nyonso bato azo komona bino bozo considérer angoti. Toza ko bise bino ke le Congo est occupé. Mais tango to moni makambo mosusu e bakisa parce que avant armée rwandaise e bandeko sala ba jeune ngona ba est kuna ba nini. Mais lelo armée rwandaise komi na Bandundu na Kasai. Et na ba Congo. Yango to senga bandeko na biso ya Angola. Ndeko oza na Angola soko zui message oyo. Partager comme la ba officier na bino ke. Bato wana baza ko yela ba Congolais te. Bato wana baza ya pona ba Congolais te. Les Congolais sont déjà à genoux. Les Congolais pas les Aïrois. Biso to ba bato eloko. Toza à genoux te. Ba Congolais baza à genoux. Baza ko viser comment déstabiliser Angola. Parce que ceux qui otali kana ba frontière tout o ya Angola kasa na Congo nde côté bango okendo se positionner. Siko koloba ke baza ko luka pe ba moni la ba Congolais non. Bande ko ya Angola ceux qui bozi message bo partager comme la autorité na bino boza en danger. Ba touti ba poussani. Congolais ça kana déjà à genoux. Congolais ça déjà occupé à faible. Mais bande ko na biso ya Angola biso ba vrai patriote to ko ndimate to mona Angola ikwe na maboka batwana peut-être ba kozwa muto mboka te mais ils sont capables ya ko créer ba désordre ba de rébellion mosusu oyo et koya poko et déstabiliser ka région bozwa conscience bande ko na biso ya Angola problème oyo zi Congo et bandaki lokola blague. Mais dans la place Congo, le commis à genoux. Congo est commis à genoux. Likolo kaka ya batu moko muke boye. Baza muke le batuti. Mais ba grand manipulateur. Baza ko manipuler ba Congolais des services. Yango zomona même na poto awa. Okomona kaka mutu boye elongi ya Congolais. Mais cerveau ya tuti. Yo moko mwezo mituna ndeko yo makambo azoloba. Nanzoto na ezo kokana te. To bundi ensemble. Objectif na biso ezaki il faut qu'on lutte contre l'occupation. Mais au moins quand on a changé à l'occasion de rien, oh il faut to solo là. Si ko soko tuni olingo solo là, cahier de charge na yo ya kosola batwana ezani. Au moins il faut to solo to yebisa bango kaka ke musique ekobeta te oh ndeko nanga. Mais soko olingo yebisa ke musique ekobeta te. Mais beaucoup qui vont ça la réunion par conférence na YouTube et na WhatsApp. Pour bino ndeko bozala.
bino ba combattant na ba téléphone na bino bozangi ko téléphone na wera sonite ya JBT combattant ya kofite ba komina na kapé mais bosala ka conférence ya nini ya niveau WhatsApp bosali conférence bozi ba décision ke bobenga ba concert ke ko ya ko tiela biso ba makelele bo bando finga bato okomona mutu pedo monike ndeko oyo azabe ya congolais mais esprit ya rwandais alingi na manipuler ba diaspora tout hein azo manipuler na CC bo sala tout il faut to sola ba politicien ba musicien pour au moins soki to sololité ba mosusu même voir ba komi na musika ba ndeko to bisa bino ke ba congolais za mutu te hein ba congolais esprit ba rwandais ba mosusu même ba komi o calculer ba âge na bango o nga na koli au moins déjà na komi mukolo na continue na kubundati wapi il faut ka to solo la bami est-ce que yo kanisi soko sololi na musicien nde e réduire âge na yo o kanisi se soko fandi table moko na ba ozo mona ke bazana ba argument te bazana ba argument te o to bundi trop âge pusani o moni ndenge za boye soki to batisi sous 5 ans likolo ya âge na ngai o moni ke e kosimba te yango. Est-ce que yo kanisi soki o solo na ba musicien âge na yo oza na ngwana ki mukuli wana ede o réduire yango mais eza facile hein et ba vol eza chaque jour na 7h30 vol ya Kinshasa ezali bosi boye bana déjà bozana ba kombo ya ba combattant ozwi kaka vol okiti parce que oyebani déjà. Tant que vous avez un aéroport, vous avez un grand combattant. Bala moko baye baké kozwa table. Na wenze kuna baye ko tshelo kali kuboso ya makolo. Ale to discuter ba na table ronde. Boni boza bandeko oyo boza obundi tamulai o se sacrifier olingi obebisa combat na yo likolo kaka ya ba miettes po batindeli au moins 180 €, 200 €. Olingi obebisa combat na pourquoi boza sans vision comme ça bandeko na biso? Biso to bunda po na biso te nazo bunda po bana na nga ba komba kutamboka wana bien place nga na kosuka bana na nga ba o continuer oui yombala moko o na moni na koli age pusani 5 ans encore na kokukate mais zwa vol kende vol eza chaque jour ba bien bateka ngo na matonge na espace wana soki espace soki nini kende o somba bien ba o bakenda avant yo basuka wapi o ba mata avion avant yo basuka wapi boyoka bango ba mosusu toyoki ke ba kofungula banganda ntaba ba mosusu bayoki ke ba komi na jana ba komi ye moko akomi crezer ezate azana mbongo akomi futa bato batimbola ye moko akomi kota na libulu ya 12 mètres akomi ko timbola diamant bokende botika ko ya ko ambrouiller diaspora za déjà concentré bande ko tos mutu moko alanda bato wana te musique awa ekobeta te yango na osenga le 3 décembre. Le 3 décembre, biso tout na Lyon. Dès qu'on a on s'est sacrifié. Zwa congé. Na ebike na Lyon kuna tokuta ba yaya baza kuna. Bana Grenoble bazali, Montpellier bazali, bana Saint-Étienne bazali, bana baza ebele kuna oyo. Bande ko partager message pour comme la bana Lyon, bana Saint-Étienne, bana bato kuna po tozo croire na bango ke mibali baza kuna. Biso tokoya ko appuyer, tokoya pe ebele bato a Paris tokoya. Tozoya. Nous allons ça de toutes les façons, les 1er décembre, Nazakuna. Pas combattant, sans vision. Donc, na mitou na bino, bozo monaka ke comme bo gagner ba concert ba wera na ba jibe, bo moni soki na wera na kofi, bo moni ka ke c'est le moment de dialoguer. Tu vas dialoguer sur quoi? Sur la musique. Yo kanisi wera son jibe pia na kofi, ba koyela yo programme na bango ya politique ko bazana ngo. Ba koyela ndo programme ba concert na bango, biso tolingi to banda robeta, toki to beti, bozwa 10%. Donc yo bundaki pona 10%. Deko luka musala. Luka musala. Luka musala. Donc yo vi na yo obundaki pona 10% ya ba musicien. Musicien bino bato bo to dialogue o moni makambo to bo so na musicien boko so na wana soki bo funguli kaka espace a beti na 10% bo mona ngota
Bako sakana na bino na ndenge ya blague te. Maestro Steve Malungweni. Zwa boro kotsa ngona na Bokoto TV. Maestro bomoni maestro Steve Malungweni, c'est lui le cerveau moteur à Bokoto TV. Donc tango bobeta boy muto asimba kanyoso. Soka lingia bimi so meti, lingia bimi so mukuse mulai. Steve Malungweni maestro, merci mingi atugande bona kai. Yo oya musicien congolais. Boy bisanga musicien congolais nini o bomoni ke asa capable ya ko élever niveau ya débat par rapport ya makambo ya mboka. Boy bisanga musicien nini. Pour mona botanga bato ba diangu bal bani ba médiocre. Ba médiocre. Parce qu'un homme intelligent, eza mutu oyo, azomona ke eza na ba débat mosu toko débattre té avant tel problème. Ça veut dire toko débattre makambo ya musique té, soki to sisi problème occupation té. Musique eza biloko moko ezalaka soki outi musala samedi, oyebiki na travail kito, bon na koti mbongo, tika na lata mwa bien na keko bina. Kende en Afrique du Sud, on a comment ba Sud Africain. N'habite Afrique du Sud à Mikolo. Biso ba Afrique du Sud, toze kuna ba 93, 94, 95, 96. Au monake ba Sud Africain ake asali tango ayeboye. Samedi o monike baza obina pa ebike mbongo ekoti. Mais bino bokoti saka eloko te. Mais olingi ka obina. Olie pe eloko te. Olingi ka obina. Elambango olati kaka diaspora ndi mutatindelio. Après okomi ko finga diaspora bozo bloquer musique. Bandeko, lit na biso ezali ba musique na bato tozomona na poto, basa kolinga koya ko proposer bato proposition o ezala ngona tina te. La musique congolaise n'apporte rien sur le plan financier, rien éducatif, rien. Oya lingi olobisa ngala contraire ayebisa ngai to yebisa to luka musicien moko ala kisa biso compte ya orchestre na ezana combien exactement. Ba vivre la mendicité. Ba musicien na bango soki ba ye awa. Butu na ba sachet, moi basket ya ba kulutu, moi basket mukulutu. Amona kata ma tikol o t-shirt, ba t-shirt encore mikolo na zango ba couleur ebele. Mikolo. Ba couleur na zango ebele. Suka moni yango kaka. O ngape na okoma kuna mutu a peuple mokonzi pesa ngata 7. De musala ba musicien na bino wana. Est-ce que mutu a professionnel a ko vivre na mendicité? Au moins, to combattre que peuple congolais, il faut à mériter droit na ye. A sali, ba pesiye, ba foutiye. Mais boza ko linga ko dévier peuple. Peuple a commis ce qu'on se focaliser plus. Na makambo ezoleka, merci mingi na bandeko na biso ya catholique. Merci mingi na bandeko na biso ya église de Christ au Congo. Les 23 oyo, bazo bima libanda bango alobi wa collaborer jamais na kadima. Ce sont des choses à encourager. Diaspora, il faut appuyer. Diaspora, il faut appuyer. Mobilisation, pour pousser le peuple libanda. Mais boza koya ko distraire le peuple. Na makambo boye bina bino moko pe bozo maîtriser en vote. Ce que tourne ok cahier de charge na bino zanini na discussion bolingi bo sala ba musicien. Boye bisano cahier de charge na bino zanini. Au moins ka o tango to sur la bango to bisango ba banda ko faire passer message après un dixième. Ah, on a passé message. Nazana concert. Ah, on a fait passer message. Nazana katia concert. Bat petit na biso un père. Ba faire passer message. Na katia salle. Oh, ce que mutaza besoin de faire passer message de onanga. Ako beta nzembo na ye. Ayembi lokola ba petit na biso ba idengo. Ba petit na ba ibengo pardon. Ba petit mosusu so ya bimiso ki la frappe paso gini noana. Ba toana ba ayembi ba beta na ba salle apotote. Après ce qu'on lingo mona batutu wana. O ba oloba makambo wana. Soki ba travailler na gouvernement wana te, ou bien bazaki ba soldat armé wana te, yeba ke ba donc bazaki ba to ba musicien. Soko lingo beta banzembo ya kala wana ko yoka quelque part ba bwaka ye. Donc azana na nostalgie wana, na encore mikolo ba monike mikolo ba combattant tozana gaz, a monike comme na guzu gaz nwe na ozwa siko libanga. Donc combattant mo ya mabanga. Aswafe ya mabanga. Ebele ko moni bazolo bela makambo musique wana. Bato ya mabanga, bo tala banzembo tu ya kala, bo mona bo retrouver ka quelque part kombo ne ba bwaka ye. Donc azana no na ba germe wana ya posa ba bwaka ye. Siko koma moni ke ba combattant ba komi na top, alingi a sauter le devant, a récupérer po ba bwaka ye, pas de libanga.
pas de libanga awa. Olingi ba baka libanga. Futa mbongo na yo, bo solola, soki ba bwaka yo etali biso, mais soki olingi o utiliser combat ya ba combattant po ba bwaka yo zéro. Na bibi zéro. Tozala bino liso tozo tala. Boko ça la récupération te ya combat ya baba na poto jamais. Peuple zaïrois le 3 décembre. Biso tout ozana Lyon. Bo senga ba congé de bonangai. Bo senga ba congé. Parce que ba Rwandais ba koki ko proposer biso eloko mosusu kaka kobina. Kobina peuple ya ndenge nini oyo kobina na kobina ata ali ete azobina obeti ye azobina o violer mama na ye azobina obomeli mwana azobina mais peuple ya ndenge nini oyo aza sans conscience afanda pe boya loba non tobini petro tozokende wapi est-ce que depuis tongo na sali au salité le seul pays oyo eza na entreprise moko société moko eza ka gouvernement. Donc, ce que vous avez dans le gouvernement, ou bien vous êtes député, ou bien vous êtes ministre, ou bien conseiller à Chilombo, c'est une société dans moko gouvernement. Oh, il y a une société. Oh, ils ont na Congo, ils ont développé bien. Que nous travaillons avec la société, on a dit que nous avons la GKMI, la SNCZ. Oh, ils ont a travaillé. Et ça, ils soutiennent. So moni mutu auti awa neti na moni ba diaspori o ba kendeki ko Félix Ayambaki Mangolobi. Ba ke sans projet. Na souci na ye Félix azwanga ta conseiller. Mais Félix aza déjà na bande ko na ba luba ba conseiller soki 1200. Yo ba ochia wapi? Ba ko chia wapi? Aza déjà na ba conseiller 100 1200 ba netu. Oh ba Ayambi diaspora. Diaspora sans projet. Minga yambi wana eza ba master na ye ba chekulere miyibi o bazaki awa. Ya yambi bango sikoyo. Soko ndo tala bango tu projet moko bakena ngo ezate. Na mutu na bango il faut l'état pesa ye nani mbongo po ye abanda business. Non eza bongo te. Oye nano na oyo za nango. O investir l'état amoni compte na ekoti combien nda déficit sikoyo. O sala nano te makambo omona ba musuba ke kuna na ba projet o na lingina koma na sala nini ba bilanga. Nega zawana ayebi même ba priya ba tracteur te ayebi te mabele nini o eza fertile mabele ni batulo ayebi te. Azu yango kaka ke kuna ngana epo na sala bilanga. Pesa yo mona. Tula mwisi azaza. Tula mwisi azaza. C'est le genre ya bato wana nde Congo elingi mais bato lokola biso boy o tozolobela mino vérité ke mboka wana eza malade. Mboka mobima soki mbula ebeti bato tu bafandi. Mais awa na poto tomona mbula ezo beta. Mutu azokende kayu. Na Congo soki mbula ebeti ka pa. Mutu akobima isute. Classe eza isute. Pourquoi? Parce que ba société mingi eza na ngopa. Eza te. Nzela déjà ekotonda mai baka niveau ezate. Mwana mwa yake la classe awa na mbula to mona bana ba na classe. Mwana mwa yake la classe ezate parce que ba to les ezate bana donc mbula ekota katina kati ya ba classe. Mais yo au moins la kisaka même ki oyaki na poto ko apprendre comment ko vivre, comment muta ko vivre na qualité mo bien. Yo pona okaka musique. Soki pe batia ngo musique bo ebi pe ko bina ngote. Soki ba ne na mona ka bien ba loketo na bino ne. Bo yebi na bina ta ko bina musique yango te. Donc au fond da wana kaka ke musique po soki ba boaki yo à l'occasion ya libanga wana nde o bando lukela ngo basi. O moi ba boaka nginga ya. O mona izanga. Ezanga. Na vraiment. Oh tata. Za courage. Zala courage. Ebele balinga basika na sima ya libanga. Yango moni bazoluka ka musique. Akoti kuna abimi na ndako abimi na ye moko abike kuna tango ba bwaka ngamba moko na bisa few hours apemeni ala azobwaka ngai aluka kana libérer mbongo. Et puis toza na on est l'autre côté. Musique awe kozonga te. Pas de dialogue. Diaspora bo pesa chance na ba dialoguiste te. Baza bato bazolinga kosa baza déjà basi basoli bato ya Kinshasa. Baza batoyo, baza en connivence na ambassadrice aye. Ba affaiblir le combat mais biso tant que biso toza awa.
na bandeko mosusu bacombattant toza komobilize zelo oyi zelo ekoleka te tata zongela komba zongela tomonaka ata ndenge ozalaka figura ndenge wana toyebi ke oza na elongi ya congolais mais esprit ya barwandais tomonaka yo ndenge wana po oza humilie pamba po kope na yo ekotika kosimba te ekosimba te place oyo badiaspora po diaspora akomi éveillé diaspora aresir makambo ebele aresir kobloke bamiziki aresir kodestabilize gouvernement ka Félix ya Kabila soki lelo Kabila aza place ndenge akomi wana akomi kobombana atiaka marionnette ne eza diaspora yo kanisi siko yo moto leki bacombattant wana oyo bakomaka oyo basalaka diplomatie po yo olobaka mbala moko okomobima le devant ngai de chef ngai de boy lokuta na yo die resiste aux orgueilleux tala ndenge obambani mabe diaspora alingi na makambo ya distraction susu te soki olingi osala sondage kende na bamatanga kende na bafete babetaka lisu masolo ya miziki te babetaka masolo mboka ça ne va pas mboka ekufi nzala eleki leki na ngai atinde ngai asenga atinde ya mbongo ya nini babetaka masolo ya mboka makambo ya kala oyo ya miziki ezalaki ke omoni tel alataki weston alataki boye abeti plein esila na bamatanga bamusicien naza koinforme bino vraie réalité ya poto bato ya poto babetaka lisu masolo ya miziki te botinda bato na bino baya na place oyo bamasi ezalaka meme na bafeti meme omona ke bato babeta lisu makambo ya matanga te ya bafeti ya bamiziki te babetaka makambo ya mboka ça veut dire diaspora asali travail munene oyo congolais to akomi conscient que il faut mboka wana échanger mais eza kaka yo moto oza na nzoto ya congolais maele ya Tutsi maele ya James Kabarebe maele ya Ruberwa nde ozo changer ta mais ba congolais bazairo ebele ba changer yango naza sir na confiance ya bana Lyon bakobima ebele bana Saint-Étienne bakobima ebele bana Grenoble bana Montpellier bakobima ebele parce que ebele baza conscient que diaspora ça comme ma charge chaque jour yo c'est normal au mon charge c'est pour otinda rien na mboka otinda rien depuis ya mama na bino yebaka te soko existaka ba sala matanga pa bino kala bo otinda ka iloko te bakunda yo kala ye botika ye mais biso bato tozo me ma charge chaque jour tozo tinda bandeko toko bundisa bino toza besoin ba charge comme léger yo yebi kotinda mbongo chaque jour ofandi ka boyoza moi sana yo il faut tinda quand même ata 80 keni yo yebi yango mama Milière Bosangi ayebi oju moso abenga alobi na okende kotinda bato baza na sens ya responsabilité balingi babuzo balisute po diaspora aza ko subir poids ya crise ya mboka na biso to subir yango crise to ya Chilombo asa kozwa mbongo ayibi azotia na bapoche mais ayebi kaka ke diaspora kotinda di donc société na bango ya munene ezali société ya diaspora bayebi ke bakotinda batinda ka 10 milliards par an baza gouvernement za na pourcentage na ye bino boyebi place ya kotinda mbongo te yo basi babengo ka mukolo moko 10 personnes yo moko tali pe mbongo lo bisiko na okabola ngo neni entre ta biso moko pe tozana ba famille awa il faut to vivre omona mutu muso komanda iso azo kata suki te yo yebi suki na la mbongo te oyebi soki la mbongo te eza kumanki ya kozanga mbongo te eza prêtre tala ba grand prêtre to bazaka na baluki ya boy ba fasi oyo kobima après 40 ans yo mona bana na bino ndeko ba porter ba komba moi je suis commandant iso dans 30 ans 40 ans beaucoup mona ndenge biso to ba idole biso batebele ba komo adopter ba look oyo na komo lata boy look ya commandant iso ba t-shirt ba ndobima parce que histoire yaka après présent de bato ba ya ko vivre ce histoire ba ozangi grand prêtre ba komo lata ba look na yo sko traître vous êtes fier ya ko lenga pe na media lingi o ya ko détourner diaspora tu ne pèses même pas diaspora
to mobiliser pour le 3 décembre biso to na Paris na Lyon. Le 13 match final tous à Paris. Ba o ba lobi ke jour ba ko sala face na diaspora ba ko sala face pour biso tous ko soutenir basi oyo baza violer bango ba lobi ko ya ko bundisa biso ba ko ya bana bango pe ba lakisa ba soutenir un violeur. Biso pe le 13 tous à pour soutenir ba jeune fille wana. Les femmes d'abord. Hein? Biso to ya na pour soutenir les femmes d'abord. Les 13 vont se préparer. Le 1er décembre, il y a un Lyon. Mais le programme, le 1er décembre, il y a un Lyon. Bana Lyon, bana partout, bana koto se préparer pour faire humilier Kagame na projet na yo azoninga koya ko binisa biso. Tout ça là, tout ça là, ibele congolais. Tika kozala na idée ako o ngala bundaka dans l'ombre. Ndeko nangai. Kuzala lokola ngene na mama mususu apo yo malokola bêtise. Omo mena na kati ya liboma mama na biso. Balo bakatango tobotamaka. Eza course na kati ya liboma. Oya ko atteindre le point, ça veut dire yemuta kobotama. Tozaka ipai tozaka ibele. Metango yo bokoti oza champion. Ebele baza donc ayaka na poto par hasard. Ay aza même objectif mon côté que ndenge naza boye na obunda siko pona zonga na bongisa mo non. Azo compter kaka il faut na sala bisala sala de façon qui chasse mon ngai, ka Félix mon ngai, ka ba benda ngai. De wala ngai, on il a l'acheter. Un bon combattant à la chakate. Combat ou Koufaki, bandeko, combat ou Lalaki. Nico Hitler, le jeune entreprise, chef d'entreprise. Merci Mingi. Combat ou Lalaki bandeko nangai. Mais bandeko la biso la diaspora bo travailler trop dans l'ombre na kokoma. Mais boyebi ke na niveau ya média. Banani basali travail. Boyebi. Ba kombino boza ko koma, ba commentaire, boza ko partager banini. To sali travail moko boye. Donc il y a pas fourmi quoi. To remonter combat. Mais na niveau ya média bandeko la biso, boyebi banani bazaki présent chaque jour. Boyebi. Ba to belé bazolo ba kima babungaki. Babungaki. Bato basali face penza ko remonter combat. Bino moko boyebi ngana ko tanga mutute. Mais ceux qui ont eu stylo na obanda au classé, on va que tel. Bazaki présent dès les premiers jours tango chilo ba trahir. Bazaki présent tilelo. Mais au moment kaka ke bato babungaki. Balingo memela biso la distraction. Peuple zairo to se to mobiliser le 22 catholique azobimisa bato na ba protestant. To mobiliser peuple abima. Gouvernement Félix sur les gouvernement comme Moribon et quoi n'importe quel moment. Ceux qui biso tout aussi conscience. N'importe quel moment quoi. Ceux qui biso tout comme une conscience moke ko pousser peuple ba réseaux sociaux ko tindi kaka ko pousser de façon boyebi na 2015. Peuple seul pays oyo soit disant président a koki ko changer constitution c'est Isaac Congo. Na région Brazzaville va réussir ko changer constitution. Tata wana zaka wana âge na déjà demandé que c'est qui a changé. Ba poussi a changé na âge. Kagame a changé constitution. A briguer ba mandat c'est comme. Museveni de kolobate. Donc c'est le pays oyo baninga ki ba meka ko changer constitution zaki Congo. Mais ba congolais ba la ki se basala ki 3 jours sans IDPS. IDPS bango alobaki to yebisi binoke IDPS eza parti oyo bande collaborer na bandoki na depuis kala na 2015 balinga changer constitution. Tshisekedi ye moko alobiki abimi ye moko tata wana abimi alobi makambo oyo ya ko manifester yaza na katite. Batu mususu ba politicien mususu ba Fayulu ba Katumbi ba Muyambo ba viena biso Oscar baza ba sangana kiti ba telemeli. Pendant 3 jours, peuple a tellement. Kabila a koki changer constitution. Nani a ko sala ke maso nini ekufa. Kamere na nani oyo Kengu.
Kengo aleki na média na parlement lobi mobeko wana tobo yango. C'est toute la première fois na yoka na Sénat. Balobi na lingala. Parce que le peuple était déterminé. Kamera aleki na RFI, alobi l'objectif déjà est atteint, nenge balongoli mobeko wana totika. C'est le peuple qui a réussi à bloquer Kanambe. Parce que diaspora a été présent, à un moment que to tindika ba message ba bloquer sur les réseaux sociaux. Par Lambert Mende. Pour vous dire que diaspora tous en travail à makasi tous sala. Tous en travail à makasi. Ceux qui yo ozo mimonake, oyaki na poto ko pa ko lia kaka. Bon, tant pis pour toi. Mais biso tous en vision ya mboka wana. Mboka wana lelo ba étranger. Mutafanda ki pa na bango asa ko sambela nzambe memanga na Congo. Omoni chinois asambela kwa koma na Congo. Indien asambela kwa koma na Congo. Libanais asambela kwa koma na Congo. Akota kana na Congo to komi na Congo bala moko Congola ko mobenge patron. Mopao. Après tango kinois na chinois, libanais, indien, rwandais bayakaka. Baza na vérité na ba mini. Bakena ba mini malamoko. Awa na moni ke ba uti ko memela siko biso ba comment on appelle ça ba investisseur ya sika. Tala ba cheli ya ba chinois. Bakanga na moni ba utokanga bango. Donc ba chinois va comprendre awa affaire ezali. Ba ke kozwa ba situ ya ba cheli wana ya ba Chine, ba yeko bom na moni bakangi bango ebele. Ebele. Donc moka moko o ezali ba étranger va se sentir à l'aise. Pourquoi? Parce que le gouvernement est corrompu. Ce que vous avez un problème là indien, ba bengi ba généraux en Congo na ba raté. Bozana ba fonction te, bozana ba troupe te comment na ba raté. Bo comment no ba généraux ndenge nini? Un général sans troupe. Mais ce que yo kikaka mutu mo wangu ba swani na général aye. Mais ba capitaine ba zalaka wapi, ba major ba za wapi. Tout le monde a ba capitaine na ba major te, na ba lieutenant. Tout le monde a ka général, mais surtout il y a obèse wana kaso. À ça partout. Si comme musala ba major, na ba capitaine, na ba lieutenant, musala ba ngoni. Mais congolais yemo ko bande ko ba chinois, ba indien, ba libanais, ba za ko sambela nzambe memanga na Congo, ba ute ko na Katanga. Ba indien ba ye bele ba bomba na kati ya kamio ba ko taka na Congo. Mais congolais yemo bazo kima Congo na bango, ba mususu ba kenda ki sport. Mikolo ba uti ko kende soki jeune na ebite soki jeux olympique na ebite. Na boni misana kana no chauffage na moti chauffage comme ça. Oh, boni misana ba ndeko. Hein? Jeux moko eleki na ebite soki jeux olympique, na ebite jeux moko sport eleki na ba pays de l'Est awa. Ba pays mo wanzala. Congolais ke mukina kimi. Congolais comme kuna akimi. Donc Congolais alingi sumboka na ete. Congolais soka comme même na Éthiopie. Mbango akimi. Pourquoi? Parce que peuple congolais bozo comprendre que toza la richesse est belée. Mais l'icolo ya ba médiocre oyo baza utilisé par les Rwandais, ya moment que tozo souffrir. Ba intellectuel comme ebele congolais. Ebele baza na poto awa. Baza ko sala selo ba diplôme na bango. Mutu muso mona zaki médecin na Congo médecin osakani pe na vrai bola wa comme infirmier infirmier ngo sou en dessous ya infirmier atangi na poto wa yo zaki médecin comme infirmier et bele bazaki ba ingénieur kuna na Congo penda mona ke ba chef penda ya nini mais akomi awa ba chef penda akomi pa na c'est vraiment. Comment ça se fait que mboka mobimba bato bazo soit conscient que comment ça se fait que biso bato oyo toza lobi toza ki ba premier tozongi na sima. Après bozo tiki la ba médiocre oyo ba taliban bango nde bakomi ozwa ko gérer mboka wana. Kabundi o marque Kabundi oyo ya IDPS. Akomi millionnaire. Na Augustin Kabuya millionnaire. Mais tala ba professeur à ba université ba fandelo na ka ba français à Milai. Ba français à Milai. Sans conscience. Est-ce que bino même ba étudiant to yeba ki akala wana soki na yebite ba kenda wapi yo? Ba étudiant ba yeba kateke ba droit na bango na yebite. Pourquoi? Parce que ba éducation ba politiser yango so okena ni
na campus kuna okokuta oyo omoni bloc wana eza bato ya INC omoni kote wana bato ya PPRD bapolitiza éducation bapolitiza ba université peuple zaïrois tozwa conscience mboka wana eza na avenir ya makasi mais soki totikeli ba médiocre lokola ba Félix ba Kabila je pense que jusqu'à présent ba Belge ba banina no kozwa te lo ya ba na ba ombi de viare ya ba Congolais non parce que majorité o ba yaki na ba 1980 bazaki ebele te ebele bazokufa mais ba Congolais ba yoko kote ebele o ba yoko kozwa ba mikanda na ba ne ba nonanti ba nini to komi ebele de wona ngai okosuka na maison de repos kuna pe ba mbata o ba beta encore yoza noir à part nano ki noir na yo ba inaka yo balingaka yo te na yo kike na Angola na nini na Angleterre kuna ba lobi ba boy bangunda balingi so ba étranger te ba ya na Angleterre mutu mo ayisinga ndengwana abi ba boy nano mikolo ba étranger na bamboka oyo il y aura un moment que ba bando bengana biso mbeba kamwa muke bo ba retirer mukanda po zonga misko yo ndengo zawa na soko zongi lelo atanda ko tongi te ozonge pa na bino otongi ata bikoko te kotuna ngate ngana otonga mibale kotuna ngate ngana otonga bobo ba yo tonga ngana otonga ngana otonga soki ba bengani nga lobi na ke kuna na ke ofanda na ngana ndako na tonga ina komo lala nga très bien pepele soki bozo préparer à venir abana na bino te na monde oyo komi ya nini baza pour moi nazo musala il faut batala soki aza belge d'origine ou bien nini bandeko préparer à venir abana na moi na wasi ici classe il faut azonga na Congo kendo sana na Congo pour azonga na Congo il faut chasser l'occupation parce que mayele abana na biso ebele zo suka ka awa okomona mwana musu ya mayele penza awa mais misala bazo salisa ye awa na poto parce que bazo considérer bango te et pourtant bana na biso ebele baza awa soki bazui mayele na ye na ndinga yebi na Congo kuna za ministre parce que ba o chilomba cheche wana netwa bachaki ambassadeur ni gouverneur ambojima soki maweisha soki nanywana Jonas soki maweisha na musuna mona na kindu bache soki ministre soki nini ya mwasi boy bandeko pardon to bunda bana biso o batanga bazonga to bunda bazonga mais okomona ba mayele belé zawa soko tali mutu place asalaka mayele zokende ka boy ba mindele baza ko utiliser na misala pam bobo uzwa buto bolole wa chilombo ba pesi mboka après bino bokomi kokende kofuka mela chilombo bozwa pe conscience ko ba biso nyoso soki tozayi besoin kokende chilombo atindeli nga combien de fois ba makendo sani bande kono moko na ba propre ba luba kuna ba tilelo bazana nzala tilelo auti komona muluba moko auti kotomboka lelo auti kotomboka o chilombo bakomi ba millionnaire bakomi na ba boule ya nini oui bakomi ba millionnaire po ba bolole yo kanisi chilombo akokoma millionnaire place ngana zali akomi millionnaire po bino boza wana bozo betele maboko akomi millionnaire po bozo betele maboko. Merci mingi en tout cas Cindy Biala, merci mingi na Fabrice Bopembe, merci en tout cas na bandeko to bokoti. Je pense que la ngina kende kayo bosi bo iba déjà programme nanga ke hero alinga kata pona ke na kayo deko conseil za botonga epa na bino botonga kolanda poto te wemba yemba kolanda kizunguzungu te soko olandi kizunguzungu okozonga na kimi te soko olandi poto okozonga na Kongo te oyo elanda wa mindele tonga epa na bino jour ka bakoloba ozika kozongi pongia epa na bino ezala bien tuna bao babimaka bakende ba vacances kuna omona soka nyatika a Congo mutu nyonso ba facture elongwe o nyonso bakende kuna boto na bangwa omona ke epa na bino ezaka epa na bino olia ka bambala biso bofinga ka biso
tozobundisa Félix tozobunda mpona mboka tozotonga biso toyaki na poto ya badistraction te bino soki boyaki poto ya distraction nzambe apambola bino dit amen.